Chefi Andi Ladio Muzulu. Na kombo ya tata, mwana pe tata, molimo mosanto. Tozali kobanda program na biso. Ndenge toko lakisakatango nyoso. Tokanga ba portable na biso. Po ete yango pe zali distraction monene na mokolo oyo topesi na tata Nzambe. Totia matoyi ba micro na nweyete me toko kolanda po mongongo ezali molayi to sengi nzembo ya bato banso na tata to mama oyazali na programme pe toko senga na mama diakonese ngudinzinga Aya po afungole la biso libondeli. Nzambi, si lwa nzambi, ukansila, muki mwana kyane. Dela mese salu kyantu mwa nzambi. Tusadila salu kyanzambi mukeleka, mukeleka. Mukeleka, tu sadi la salu kianzambi mukeleka, enza yamvimba mbangi toa vuluka, tu sadi la salu kianzambi mukeleka, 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 tu sadi la salu kianzambi mukeleka. Tobundela. Na komba tata ya mwana pe tata mulimo santo. Yawe njame na biso papa simo kimba onkianga nitopesi wa merci. Peto sengi bolimbi si nzambe tata mulimo santo na o nyo se salibiso semen mubimba. Papa leleza mokolo monene, yo saki mokolo motoba ya sambo yo pemaki. Bandaka nzambe nyoso efungwa mi po na okumisa o nzambe tata mulimo santo. Biso pe na paroisse na so a Paris Saint-Denis tango ekoki, to banda programme na biso. Yango to bengi yo pe to sengi yo nzambe tata mulimo santo oza na déroulement kiti na biso nde to kobanda pe to kosilisa to sengi kimia na bamama na biso kimia na batata conseiller bamama conseiller pe kimia to sengi na bamama mwilu molobeli na biso pamba to olobaki botika ngai nakei nakesengela bino yango to kosenga mama mwilu olobelela biso na tata simo kimbango po apesa biso indépendance spirituelle Tata aussi kosenga na tango oyo epesi lokumu te limbisa biso lakisa biso nde to kosenga. Oyo pe to sengi tata oyo ekokani na bokonzi na yo te limbisa biso totiki nyonso na maboko na yo. Tosengi kaka papa simo kimba onkianga na mboka ya Brazzaville libondeli ozali kopesa tika totalisa pe longino na paroisse ya Saint-Denis nde totiki nyonso na maboko na yo. Oyo tosengi na tozangi kosenga tika te yo nzambe ya nguya nyonso obongisela biso ndenge ezali bolingo pe mawa na yo nde tosengi boye na kombo ya tata ya mwana pe tata mulimo santo amen na kombo ya tata mwana pe tata mulimo mosanto
Tokozwa mokanda na tata Nzambe pona kotanga Psaume de David. Tokotanga na Psaume de David 107 de 1 à 9. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, prenons nos Bibles pour lire le Psaume de David. Nous lirons le Psaume de David au chapitre 107 de 1 à 7, de 1 à 9. Psaume de David 107 de 1 à 9. Tokotanga na lingala pe tokotanga na lokota ya français. Nde toleki na premier tour de chant ndenge tokoyembelaka. Dissous tout l'embellé, mon
Yeah.
Come on, yeah.
prier, de penser à tous ceux qui souffrent physiquement, spirituellement, ceux qui n'ont pas pu venir aujourd'hui partager ce culte avec nous, et ceux qui sont aussi en difficulté dans le monde entier. Pour les jeunes, je vous remercie Maman Nadège Nzolame Sokimfuta, à l'Ekaliboso. Pour les mamans, je vous remercie Maman Marie Ntiangani, la dirigeante. Pour les tata, je vous remercie Tata ya jeune. Papa Mfinda Jason, à l'Ekaliboso. Kenda ungwa mubo kange na kwange kungwini kina kutu ko. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tata nzambe kolo yesu papa simon kimbangu molimo santo tobele liyo nzambe ya bakoko na biso ya baboti na biso ya biso e ya bana ya bana ya bana na biso papa nzambe ya solo tokumi simonene o bakoko na biso babela kate papa cancer tuber tumeur maladie belé papa na bakombo musupo na otanga ngo des fois passe nzambe na ngai yo zali nzambe ya mawa yo ndo kota kakati na banzoto ya bato pe kota na ba médecin oza médecin par excellence papa le kana ba mbeto hôpital tala bana na yo ba umeli na ba o ba umeli te papa bango nyoso bazali na ba passe biki sana tonga ya molimo pe na kisi na o ya molimo oza na nguya wana nzambe na ngai na maboko na yo zangie lokote bana oto ozwa kimya ba nzembo to yembi ya ndenge na ndenge nzambe na ngai bongisela biso manso na ndenge jali bolingo pe mawa na yo oto sengite tata tika eto kanisela biso ya mabe nzambe na ngai nazali mwana na yo kotanga mabunga na ngai te na seng bolimbisi nde ebandela programme to benga kiyo kino suka to kozanga te kobenga yo nzambe ya mawa tumitiki na maboko na yo, loko la alfa pe omega, na kombo na bino basa to ya bule, nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu to osenge la amansu. Yesu mwana da. Tata mwanda vilila. Nzambi eto ntete mulomba kwa ngese tulombele nlemvu. Kadilu mingu lwa mvimba tumweni tusimbili tuvovele tuyinduli. Siyo tumungindu papa. Bika watusile nlemvu. Kadingese lieto wanlongo. Beto tubasumu higunsia ntangu. Tete mkuboke la tulombele nlemvu. Pasifu wawai ndomba zetu mulungu ekia unu. Unzambi azola, nzambi aludi. Nzambia kileka, nzambia zinkaka zeto masemeto, nzambia eto, nzambia bana beto. Bankaka zeto bakuboke lenge nzambia mpungu tulendo. Ntangu za onso bena empaso bakuboke le, pasisi manisi. Papa, papa, kibi kukondo lo mulumbo kikia unu. Yo yangeye, ya kondo afilu filu papa. Nzolaku, tula vakate kwa beto. Yebi fulu ya onso no. Pasi voluvamu la kala kuntiantangu, tuwa salabi salumia kumuna luvamu la onso no, mzola kwa se, mwana, ye mwanda vela, tulombe langa maoni.
Kombo ya tata ya mwana pe molimo santu. Papa kisolokele, papa dialungana, papa diangenda, bino basatu, na papa simo kimo kiangani. Ya yambo, tosinga abonimbisi, pambate, tuzali batu, osea tango, ya mabe, na kutambula, na biso ezangarate, boko kwa olimbisa biso. Totondi bino botondi, pambate, bozali banzambe. Bula muna bino, epa na biso eleke bene. Soki totali, depuis semaine et bandi, depuis mois et bandaki, depuis année et bandi, mingi ya malamu et monani na bavi na biso. Misusu bazero bela, babiki. Donc, wana nyo suzane makambu, kotika biso te, zala na biso, pesa biso ba opportunité. Pour ça, yagoussin encore une fois, zale bele, zala na biso, kotika biso te, permet biso, oyo et lingi yo, surtout volonté na yo papa. Et au carousel, les mains, la banda qu'on a biso, la lingoma na yope na mokininao, les lope le biso kate, na kombo ya tata, moi na pe moni mon santo. Amen. La Deutéronome 5, de 1 à 21. Pour ceux qui sont arrivés en retard, nous avons lu dans deux livres. D'abord le psaume de David au chapitre 107. De 1 à 9, nous avons lu le décalogue, c'est-à-dire les commandements des dieux, dans Deutéronome 5, de 1 à 21. Nous allons prendre notre texte de méditation de ces jours dans l'évangile de Jean. Jean chapitre 15, de 1 à 17. Nous lirons en français à l'inara et nous serons plus courts dans l'explicitation. Tokota Maramokanda na Yohan 15, de 1 à 17. Tokotanga na lokota ya français pe ya lingala pour une bonne compréhension. Topesi mwatango na baninga bae bazali na Bible ponto kwa kotanga elongo. Jean 15 de 1 à 17. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto tobondela na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto nzambe na biso to pesi matondo epai na yo na bolingo monene ko lakisa ke epai na biso koya na biso na kati na esiko yo ezali deja bolingo na yo po ete ndengo yo ki na kati na mabonde li na kati na esiko oyo mingi bazalaki na posa koya na kati na esiko yo. Mais papa, mingi balambukite, mingi batikali na mbeto, mingi bazwami na mikakatano yandenge na ndenge, yangwana papa topesi bango, na mabonde li ya batu misato na maboko na yo, poete yo nzambe osali sabango, baye baye pai na yo, opesa bango place na bokonzi na yo, pibaza na pasi, olongole bango na pasi, poete yo zali nzambe oya kosali saka moto na tango nyoso ya toute circonstance. Tango oyo yo muto bongisa kiango. Poete biso bana na yo tika bandako na biso.
toya accomplir promesse oyayo ya mokolo na lelo. Papa omoni banda bana pe biso bakolo toye to vandi to yembi papa to sambeli epai na yo to pesio mabonza sikoyo to lingi to yoka oyo yo linko pesa biso yaka na yo papa po ete oloba na ngai na telemi mayele mazangi ngai papa na sengi na yo lata ngai po ete na kwa kotra smettre fidèlement oyo elingi yo na bana na yo fongola matoi na biso ya molimo po to yebi ke sio sokoli basani na biso po to recevoir lo bana yo yango ekoli sa kondima na biso yo lobi mwana na moto akokola kaka na kwanga te me ya kokola kana lo bana tata nzambe yango na papa kotika biso te to bima pamba awa salisa biso na nyonso na kombo ya bino misato ya bule tata mwana pe tata molimo mosanto amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Batata na ba maman. Lelo ezali mokolo monene. Oyo ezali continuité ya fête na biso ya le 22 mars ya mercredi. Oyo yo esangisaki bakimbangiste nyonso na kati na mokili. Ezali mokolo monene. Oyo ezali mokolo ya mémoire pe mokolo ya réflexion na biso banso na kati na esika oyo. Po ete yango ezali naissance pe 105e anniversaire ya papa Diangenda Kuntima. Oyo abotamaki ndenge tolobi le 22 mars 1918 pe atikaki biso le 8 juillet 1992. C'est-à-dire soki totali bana na biso ebele na kati na esika oyo o babotami après date wana bamonaki ete bakomona kaye na babilili. Bakoye bakaye azali nani. Mendenge devoir na biso en tant que mikolo en tant que baboti ezali ko transmettre ndenge yango lobami na kati na psaume 78 ko transmettre héritage histoire ya lingomba biso banso to yebi na baye babota misima na bana obazali mike mike to yebi papa Diangenda azali nani to yembi banzembo na kati na esika oyo banzembo ya minene ya kokumisa, banzembo ya kosanjola, banzembo pe ya kolela. Po ete, toyebi te ye azali tata na biso, ye azali tata molimo mosanto. Ye ako yokaka, pe ye azali na biso, po azana kati na biso, pe na biso eloko moko. Pe tango moko. Nzambe, ako tikaka bana na yete. Tango nyos tozali na pema, ye azali na biso. Batata na ba maman. Ndenge tolobi yango, lelo ezali mokolo monene. Kombo ekolobaka mingi. Lelo ezali 105e anniversaire ya papa Diangenda Kuntima. Kombo ekolobaka pe kopesaka kilo na bomoi ya moto. Diangenda Kuntima elingi koloba, oyo ekenda na kati na motema na ngai, oyo yo evandi na kati na motema na ngai. Donc koya na ye na kati na mokiliti, na tango oyo poya zali molimo mosanto, likambo monene ezali na ye, oyo evandi na kati na motema na ye, oyo ye asaleli na bomoi na ye, pe ezali kopesa bambuma ti na tango oyo. Nous venons aujourd'hui, comme nous venons le dire, nous fêtons le 105e anniversaire de papa Diangenda Kuntima. Toute naissance est toujours partagée avec beaucoup de joie. Et aujourd'hui, nous fêtons le 105e anniversaire de papa Diangenda Kuntima.
Et nous avions dit que le nom d'une personne a toujours un sens profond. C'est une parole, c'est un message permanent. Quand nous parlons de Papa Nyangenda, que nous connaissons très bien parce que nous sommes ses enfants, Nyangenda Kuntima veut dire ce qui me va droit au cœur, ce qui est gravé dans mon cœur. Qu'est-ce qui est gravé dans le cœur de Papa Nyangenda Kuntima? C'est l'homme. L'homme est gravé dans le cœur de Papa Nyangenda Kuntima, et a fortiori l'homme noir, puisque c'est la première créature du Dieu vivant. Quand bien même les gens veulent nous montrer que nous n'y sommes pas, mais nous connaissons notre identité parce que nous le reconnaissons et nous le réclamons, cela nous a été révélé. Ce qui fait que nous avons aujourd'hui pris ce texte, ce psaume 107. Quand nous lisons le psaume comme tel, nous le savons très bien, nous avons deux psaumes de louange et deux psaumes de supplication. Dans la Bible, si nous passons par la fondation, nous savons que David a écrit 73 de 150 cantiques qui se trouvent dans la Bible. Asaph en a écrit 12. Le fils de Corée en a écrit 11. Salomon 2. Moïse 1, Éthan 1, ce qui fait 100, et les 50 autres ont eu des auteurs inconnus, mais ces cantiques ont été donnés ou mis sous le nom de David pour que nous puissions exaucer le nom et magnifier le nom de Dieu. Le cantique 107 est pris parmi les 50 cantiques dont les auteurs ne sont pas connus, et forcément on dit que ce sont des mamans, puisqu'à ce moment-là, les mamans n'étaient pas considérées. Ce cantique est un cantique de reconnaissance. C'est un cantique de joie qui montre à la fois notre appartenance à Dieu et notre reconnaissance sur tout ce que Dieu a fait pour nous. Ce psaume parle de racheter de l'Éternel, Dieu qui nous a délivrés de la main de l'ennemi. Bana na Israël, bayembi nzembo, balobi, tokumi satata nzambe po ye azali mobiki sinabiso, ye moto alongoli biso na maboko ya ba ennemi. Bana na Israël, bazaki na ba ennemi ebele. Mais ennemi à Liboso, il y a Bana Israël, il y a Biso Batuezali Satan. Pour être Satan, à Kolingaka Motote, Banda et Bandelia Mokili. Banda Adam à Eve, Satan, Azali na Zoua Yamoto. Satan, Azali Wanapona Kokwesa Moto. Pe à Kwesaki, Adam à Eve, Banda et Bandelia Mokili. Désobéissance, il y a dans la Ève, et Kotsaki liwa, et Kotisaki lisumu. Lisumu, ezali kilo, oyoyo, tina mokolonalelo, ezali kosala biso passi. Quand bien même biso bakimbangiste, na 92, le 24 décembre, to sengaki pardon, mais tina mokolonalelo, ponanini lisumu wana ezali kosala passi, ponanini kimia ezali tena mokili. Tata, maman, et sengeni nangai na yo toko kokokanisa. Donc, psaume oyo ezali koloba bato oyo bazali racheté par l'Éternel. Bana na Israël bazali ki racheté, ndenge biso pe tozali racheté nakati na colonisation, tozala ki na yango. Soki bango bazali ki 430 ans, ya boumbu. Bisopé, Tosalaki 430 ans, Yaboumbu. Depuis le 3 avril 1491, Oyoyo, roi Zingankou, Azwaki baptême, et pas Yaba Père Capucin. Bandatangoana, Bisopé, Tokotaki Nakati Naboumbu.
Tina le 6 avril 1921 et Salaki 430 ans. Bana na Israël bakendaki li susu boumbu 70 ans na Babylone. Mais biso 70 ans mama kinzembo Salaki yango tango azalaki déporté na Boma. Tata maman to tienzembo oyo pona kokanisa. To yoki banzembo to yembi. To yoki kolela na biso awa ba koko na biso banda kala 4400 ans ya pasi ya kolela tata nzambe atiaki bango mosika na tina ete ba yoki saki yesoni nzambe atiaki bango mosika me alingaki bango kaka po ete moto asalami na nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosanto. Nzoto mayi makila pe pema oyo esali teto kwa kozala moto. Lelo oyo tozali kotala moto oyo atiaki pema molimo mosanto. Oyo azana kati na biso oyo soki alongwe tokomi bibembe. Yangwana tata maman ngai na yo ifo toyika mpiko toyeba ke soki papa Simon Kimbangu ayaki ayaki kaka pona ko réhabiliter ngai na yo. Papa Simon Kimbangu ayaki na 5 missions. Mission ya liboso. Mission ya liboso ezali koya kolongola moto na kati na mabe epai ya zalaki na kati na libulu to yebi to zalaki mikuwa ya pamba. Na Ezekiel balobi, Ezekiel, est-ce que mikuwa oye koki kozwa susu? Mpe mape nzoto, pe momoi, ya lobi ezali volonté ya yonzambe. Na kati na vale, to zanga kite kozala esika wana batatana ba maman. To zwa ki pema, po ete to koma li susu bato to zali, na mokolo na lelo. Donc, mission ya liboso ezali récupérer et transformer l'homme noir, la première créature qui ressemble au Dieu vivant. Récupérer et transformer. Yangwana mission papa ayaki nango, papa Simon Kimbangu. Tango ye aye, aye po a récupérer biso, po na ko transformer biso. Azui exemple yandika. Oyo ezali ya kopola po tozalaki kopola tozalaki kolumba solo. Azwi yango abaloli yango ndika ya kopola ekomi ya kitoko. Mission na ye yango wana. Yami bale ezali ramener l'homme vers son créateur. Moto oyo yo nzambe abwakaki azonga pembeni. Ya nzambe na ye, ramener l'homme vers son créateur. Troisième mission, ezali réhabiliter cet homme pour qu'il puisse retrouver sa place. Quatrième, ezali donner, remettre le pouvoir à cet homme pour qu'il puisse reprendre son leadership. Et cinquième, tata na ba mama, kotonga mokili yasika. Oyezali kotonga ma na Yelouselemi yasika. Soki totali mission nyon sowana ba tata na ba mama, toko mona te, papa Simon Kimbangu asali yango na boye na ye, nyon so misato. Yaliboso a ye. Poete alongola biso na kati na boumbu. Yami bale na nzoto ya papa diangenda. Poete oyu ezali naissance annoncé na 1910 que ye akobota malisusu. Logique ya nzambe eza logique ya motote. Makanisi na nzambe ezali a mille lieues oya biso bato. Po ye a yebaki nini eko ye la ye. Il a annoncé sa seconde venue pour Nakoya coopérationnaliser Oyo ye ayaki na yango. Yango to Monique et papa Liangenda tango ye aye
amemeli biso nyonso tozali nango posa po ete akoka komema biso akoka sokola biso tozonga na esika na biso ba tata na biso na biso moko tozalaki ba témoin na l'ère wana totombolaki maboko tozalaki bana mike mais totombolaki wana na ba parents na biso to sauté croix tango to sauté croix to keimba la moko na bisika lutendele poete nzambe akora ko purifier biso spirituellement mais tango asili ko purifier biso a salinio so poete akora ko tia biso to senga pardon ya Adam na Eve pe a tia biso na kati na soirée spirituelle wana nini ezali pona ko sokola ngai na yo to zonga na esika na biso na contact na nzambe na biso tata maman soki ngai na yo to yebite ke banzambe bayaki na kati na sepo na kote ya ngai na yo banzambe bayaki pe bamoni pasi mingi na ba sacrifice ya ndenge na ndenge po ete lelo yo ngai na yo tozala boye bakoko na biso banyokwami pasi na bango nde esengo na biso na mokolo ya lelo yangwana batata na bamama to yeba ete biso soki tozali na mokolo na lelo po ete bakoko nzambe amoni pasi banzembo yemami awa ezali vraiment na profondeur makasi na kosenga na jeteki ayembela biso nzembo ya tour ya mibale me na ete ni moko kaka to landa biso banso batata na bamama nzembo ekoyaka na message chanter c'est prier deux fois ko benda molaite papa longi pesa biso yango kaka poto ko akolanda yango na banzi moto nyoso akoyoka yango pe to kosenga botia yango na français po ete bana na biso balanda yango
Merci, j'étais qui? Batata na ba maman. Nzembo oyo eyembami. Yango ekokani na verset 3. Oyo totangi. Asangisi bango esika moko. Azwaki bango bisika nyonso oyo bapanzanaki na epai moyi ebimaka pe na epai elalaka. Na epai ya likolo pe ya nse. Molimo Monsanto ayaki epai na biso. En français, nous dirons simplement Papa Diangenda Kuntima et le Saint-Esprit. Il a sillonné le monde entier comme entendu. Comme convenu avec Papa Dialungana, le Christ, pour rassembler tout le monde. Et nous lui demandons de nous donner les discernements pour que nous puissions le magnifier à sa juste valeur. Tata, maman, pour nous magnifier, mon colonel Elo, 105 ans. Oyo, papa, Simon Kimbang Walobi, 105 ans, Ezali. Age monene, natango na kalezalaki naissance ya 7. Netango wana, bazongelaki koloba kombo ya tata Nzambe. Yangwana, bapesi biso mibeko. Mibeko, toyebi yango, tokota na fondation te. Nakati na lingomba na biso, mokonzi ya mibeko, ezali papa Dialungana. Ye akosenga kakake loko moko, bolingo. Ndenge toyoki nakati na libondeli bolingo oyo ya solo bolingo oyo ezangi lisu na se ya libanga to na se ya likasa soki totali nakati na Matthieu 22 37 à 39 natina na mibeko Jésus-Christ alobinini alobi tu aimeras le Seigneur ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme et de toute ta pensée. C'est le premier et le plus grand commandement. Et voici le second qui lui est semblable. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. Donc, tata, maman, mibeko oye pesa melinga ina yo. Oyo yo ba pesa ki bana na Israël oyo Nzambe ba pesa ki bana na Israël na libanga molimo mosanto ayé nango poeta komongo na kati na mitema na biso a pesi biso to komana kati na mitema na biso poete yango esalisa biso yango ekolisa biso na kondima na biso toza la bana na ye oyo ba tata na ba mama ezali mokolo monene 105 ans, il y a tata molimo mosanto, na nyonso oyo ye asalaki. Kado nini tokopesa ye. Ngai na yo tobongami ndenge nini. Kado ya liboso ya kopesa ye, ezali obéissance. Oyo, na makambo nyonso oyo ye alobi na biso. Ezali reconnaissance. Ya investissement na ye, matériel et spirituel. Poete biso tokoka kobenga malisusu batu. Tozalaki na biso biloko pamba. Obéissance. Reconnaissance. Ya nyonso oye asalaki. Lelo yo soko zalaki esclave moto aye ko libere yo. Oko pesa ye une place de choix. Tango nyonso ko yamba ye. Oko pesa ye esika. Oko pesa ye lokumu. Est-ce que tozali ko pesa lokumu? Nini ye azali ko senga biso alobi bana bo obéir kaka na mibeko na ngai. Bana bozala sanctifié, bozala saint, ndenge ngai tata na bino nazali. Bana botonga Yelusalemi ya sika, biloko misato. Tata maman, soki totali, tozali komeka kosala yango. Est-ce que tozali kokoma tina suka? Pona nini tozali kokoma na suka te? Tomituna ngai na yo. Soki tata na yo alingi te o obéir. Tozali ko obéir poto ye. Même si c'est pas suffisant. Tozali ko obéir.
tozali ko reconnaître ko la nzambe to yemi banzembo to sambeli tozali ko reconnaître ye tozali ko tonga nkamba Yerusalem mais loko nini ezangi mwana mayele akoyebaka nini tata na ye alingi nini tata na ye alingi te et loko nini nzambe alingi te tata maman soki to kei na proverbe 6 16 to komona eloko nini tata nzambe ayina nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo mosanto bayina biloko motoba to sambo wana tokotanga yango po tokoka kopusana tozali komeka tozali kosala mais tata maman fongola kiyungulu na yo ya molimo le tamis spirituel otia ezaleli na yo otala soki nini ekotikala donc soki totali nakati na proverbe proverbe 6 de 16 à 19 tokomona makambo nzambe na biso Tata molimo mosanto ayini ya lobito lingana to linga ye to lingana mais soki to tosi yete to lingi yete mwana oyo akotosa katata te akobundisa katata na ye po azali ko respecter valeur pe ba principe ya tata na yete yango ekomami ndenge nini nakotanga na lingala makambo yawe ayina Tala makambo sambo oyo yawe ayina pe alingaka ata mokete. Miso oyo etalaka bato na lolendo. Monoko oyo ebimisaka maloba ya lokuta. Maboko oyo ebomaka bato basali eloko mokote. Motema oyo ekanaka koyokisa bato pasi. Makolo oyo ekendeke mbangu pona kosala mabe. Témoin oyo alobaka makambo ya lokuta. Moto oyo atiaka songi songi na kati ya bandeko. Batata na bamama, tomituna ngai na yo soki tozali na kati wana te. Tala likambo oyo yo nzambe alingi te, oyo kotia biso mosika na tata nzambe. Il y a six choses que est l'Éternel, et même sept qu'il en a en horreur. Les yeux hautains, la langue menteuse, le main qui répande le sang innocent, le cœur qui médite de projets iniques, les pieds qui se hâtent de courir au mal, le faux témoin qui dit de mensonges, et celui qui excite des querelles entre frères. Tata, mama, tomituna. Tozali pembeni ya tata nzambe. Est-ce que nabiloko 7 oyo nzambe alingite yo ozali? Est-ce que ngai pe nazali? Tango totali nabiloko 7 misato ezali kaka na lolemo. Misato ezali na lolemo ya moto. Lolemo ya moto. J'ai pas eu yabato. Ozali ko boma. Lolemo ezali eloko moke mokanda na nzambe lobi na Marc. Mais ekoki kotumba. Zamba monene to banda ko monene. Tozali ko mona biso moko ndenge nini ba famille ezali ko panzana pona lolemo. Tozali ko mona ndenge nini mabale ezali ko kufa. Pona liloba lolemo. Lolemo ekoki kotonga, lolemo ekoki kobebisa. Yo lolemo na yo, est-ce que kosimbaka yango? Na basongi songi, tango nyonso na WhatsApp, est-ce que kozalaka to kozalaka te? Tata, mama, tala eloko ekotia yo mosika na tata nzambe. Alors que nyonso ezali pembeni, ye alobi vila ya yonso no isumu. Tout oubli et péché. Yangwana tata mama kimbangiste to sala makasi
poete totala soki na biloko oyo nzambe akoyinaka ngai na yo tozali te po tozali kosala makasi tozali babilombe na ye me mwa eloko ya moke kaka na mwa songi songi moninga kopesa yo koti na kati oleki mbala moko na kati wana yango wana batata ba mama totangi na kati na mokanda ya Jean mokanda na Jean oyo totangi epesi biso likambo monene epesi biso image monene oyo Jésus-Christ apesi ya le cep et le sarment le cep ezali nini ezali ba pied ya vigne sarment ezali bitapi oyo ememaka ba grappe tango tozali kotala vigne comme tel tokomonaka vigne ezali na cep c'est-à-dire nzete oyo esimbi yango pe bitapi ezali ba branche ezali pour être ba grappe ezala il faut branche ezala bien attachée na nzete tango ezali attachée ezali kozwa sève nyonso ezali koya ezali ko permettre e bota ba fleur pe epesa ba raisin ebelé mais soki branche ezali détachée na cep est-ce que ko pesa mbuma voilà motuna soki etapi ezali détaché na nzete est-ce que ko pesa mbuma exemple wana Yesu apesi nga lobi ngai nazali nzete ya bomoi bino banso bozali bitape epai na ngai pour être beaucoup à repenser mbuma ya kitoko boto sa mibeko ndenge ngai pe nazali kotosa mibeko ya tata na ngai oyo nazali kosala na ye ndenge toyoki na kati na nzembo pour être Yesu Christ azali mwana mwana molimo mosanto soki boto si mibeko boto si ngai nzambe na bino bolingani bino na bino na ndenge ya solo boko pesa bambuma ndenge ba sarment ezali ko pesa ba raisin yangwana tata maman soki papa Simon Kimbangu soki ba papa na biso papa Diangenda ye azali vigne biso tozali bitape est-ce que étape na yo ezali vraiment attaché et kozala kaka attaché soki otosi biloko misato bolingo mibeko na misala mais soki nazali na kati ya basongi songi soki nazali na kati ya kotuka bato na yeba malamu ke ata nazali kosala nazali pembeni ya nzambe te nzambe azali mosika na ngai pe ngai nazali mosika na ye na mokolo wana ngai na yo tata mama tokobika te lelo oyo tozali ko fete 105 ans 105 ans ezali ebele biso nyonso awa esengeli topesa mbuma ya kitoko topesa mbuma ya kitoko oyo nzambe akosepela na yango ndenge yango ekomami na kati na Galate na mokanda na Galate 5 19 à 22 tokomona ke tozali na ndenge mibale ya bambuma le fruit de la chair et le fruit de l'esprit tokende kotanga biso moko po totala yango ndenge ezaleli est-ce que yo zali kakati lelo na bonzoto to yo zali kotambwa na molimo ndenge papa Diangenda zali kotambwa biso na kati na molimo ndenge ye moko na tango oyo na koyana ya misato papa Simon Kimbangu Kyangani azali kotambwisa biso na molimo ye alobi nzoto ezala moke molimo ezala ebele tata mama molimo nini ezali epai na ngai na yo na mokolo na lelo yango wana balobi na biso tata mama to renouveler intelligence na bino ya biso tozala na discernement po ya koyeba esika nini tozali d'autant plus que tango ya siko ezali ya pasi ye moko azali koannonce ke tokomi na suka ya likambo moto na moto ya milengele yo ozali komilengele ndenge nini
ngai nazali komilengele ndenge nini soki lelo yo na nyonso oyo nzambe akolingaka te totangi na proverbe 6 de 16 à 19 soki emonani te ngai nazali wana ye alobi ata masumu na yo ezali rouge yaka pai na ngai na kosokola yo nzambe na biso azali kosokola biso tata mama soki tolongwe na kati na orgueil to se repentir et pas ya tata nzambe ye akosalisa biso po ye azali na capacité ya ko régénérer mutu moto kutu oyo akufi lokola mama dina azongisie na bomoto bongo ngai na yo toza na bomoto soki tosengi epai ya tata nzambe akopesa biso makasi po ete tozala attaché na ye mpe tokoka kozwila ngo lobiko ya seko tosuki wana na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo mosanto amen totelema mpo na kobondela notre père qui es aux cieux que ton nom soit sanctifié que ton règne vienne que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber dans la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est à toi qu'appartiennent dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Écoutez les chants des anges qui glorifient Jésus le Sauveur, accomplit la promesse divine. Gloire à Dieu et paix aux bien-aimés. La porte est ouverte et venez entre les bien-aimés. Nous venons de terminer la partie liturgique et nous allons passer à la partie sociale. Thank you.
kombo ya tata mwana molimo mosantu ya mboto le kanaba communiqué lelo ezali bongo na prolongement ya milulu na biso ya le 22 mars ezali bongo mokolo yo bande ko na biso kati na service ya protocole kati na scout croix rouge nde bande ko na biso bazalaka à l'honneur. Si pona mokolo ya lelo tozali na bande ko na biso ya ba scout mouvement du 22 mars nde ba mibongisaki pona basa la prestation. Faki à vous toko tsa ba scout.
À l'occasion de l'anniversaire de l'unité du 22 mars, nous, les scouts kimbanguistes, sommes devant vous avant de partager cet événement avec la paroisse. Cheftaine Rosalban, veuillez inviter Papa Pasteur. Cheftaine, pour le chant des couleurs. Cheftaine Biche, chant des couleurs. Chevalier, saluons nos couleurs. Un, deux. Chevalier, saluons nos couleurs. Sonne, sonne, éclaireur, sonnez les honneurs. Sonne bien, sonne de tout ton cœur. Sonne, sonne, éclaireur, à sonner les honneurs. Chevalier, saluons nos couleurs. Sonne, sonne, éclaireur, sonnez les honneurs. Sonne bien, sonne de tout ton cœur. Sonne, sonne, éclaireur, à sonner les honneurs. Pour nous, c'est fête quand sur nos têtes notre drapeau flotte bien haut. Quand viendra l'ombre et la nuit sombre, ses plis sacrés seront repliés. Sonne, sonne, éclaireur, à sonner les honneurs. Chevalier, saluons nos couleurs. Sonne, sonne, éclaireur, à sonner les honneurs. Prolime des scouts de kimbanguistes, Cheftaine. Thank you.
Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Nous voici aujourd'hui tous réunis pour commémorer le 105e anniversaire de la naissance de Papa Dieng Nda. C'est il y a maintenant 33 ans que le mouvement du scoutisme a été introduit à Paris. C'est en 1990 que son éminence Papa Dieng Nda a effectué son voyage pastoral à travers l'Europe. Et c'est à cette occasion qu'il dira « Je voudrais voir un mouvement de scouts dans cette paroisse à mon retour de Genève ». En effet, lors de ce grand événement, seul chef Abeille avait défilé. Suite aux paroles de Papa, le mouvement du scoutisme est né à Saint-Denis. C'était le début de ce grand mouvement d'éducation des jeunes dans les différentes paroisses Kimanguis et dans notre paroisse. C'est pour honorer ce jour et cette demande que l'unité du 22 mars porte ce nom et se retrouve devant vous aujourd'hui. Papa, par sa demande aujourd'hui réunie, nous, l'unité du 22 mars, mais aussi nos frères et sœurs venus de différentes paroisses. N'est-il pas aujourd'hui rare de ne pas avoir eu au moins un chef scout dans chaque mouvement? Nous remercions Papa pour cette gloire. Il n'y a aucun hasard. Et cela n'est pas par hasard que différentes nations sont maintenant présentes pour montrer et prouver les principes que Papa nous a laissés. L'article 4 stipule « Le scout est frère et sœur de tout autre scout ». La devise de l'Église est « Bolingo, Mibeko, Pemisala ». L'Allemagne, l'Angleterre et la France sont aujourd'hui réunies sous le symbole de cette union et fraternité. En ce jour de notre anniversaire, Bisso, Mouvement Yayo, Yamotema, Tosengi Kimia, Nakatina Bisso, Pe Oyo et Lingiyo, et Salama Nakatina Bisso, Pe Totikalakaka Nakatia Motema, Nayo, chef tigre féroce. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Cheftain Rosalban, pour le chant de la promesse. Devant tout je m'engage, devant tout je m'engage, sur mon honneur, et je te fais hommage de moi, Seigneur. Je veux t'aimer sans cesse, de plus en plus. Protège ma promesse, Seigneur Jésus. Je jure de te suivre en fier chrétien, et tout entier je livre mon cœur au tien. Je veux t'aimer sans cesse, de plus en plus, protège ma promesse, Seigneur Jésus. Cheftaine Rosalban, pour les présents. Cheftaine Rosalban, pour la sortie.
To encourager bana. To encourager. To encourager. C'est ça. Beta Maboko. Là, tu es devant la troupe. La troupe du 12 septembre. Beta Maboko.
Beta Maboko, Beta Maboko, Beta Maboko. La troupe, la troupe, la troupe. Beta la Maboko, Maboko, Beta la Maboko, Maboko, Beta la Maboko, Maboko, Beta la Maboko, Maboko. Ria! Ria! Scout fatigué! Oh là là! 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 Unité du 22 mars! Unité du 22 mars! Unité du 22 mars. Unité du 12 septembre. Unité du 22 mars. Rien. Rien. Ria! Ria! Scout fatigué! Oh là là! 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 Allemagne! Bukamu Congo, Bukamu Congo, Bukamu Congo, Bukamu Congo, Bukamu Congo, Bukamu Congo. Équipe, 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 wa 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 wa. Scout Montreuil, Scout Montreuil, et Systemia et Sengo, Scout Montreuil, Scout Montreuil, équipe wow, équipe wow, équipe wow, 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 wow. La route pour, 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 la route pour. La route pour Scout toujours, Scout toujours, Scout toujours. La route pour servir. Équipe wow, équipe wow. Scout toujours, Scout toujours, Scout toujours. Et Koya. C'est ça! Eh Yanango! C'est ça! Oye Koya! C'est ça! Oye Koya! Équipe! Oye Koya!
toujours. Scout toujours. Oye Koya. Oye Koya. Badi Mimba Sepelite. Badi Mimba Sepelite. Badi Mimba Sepelite. Et Ali Bango. La route pour. La route pour. La route pour. La route pour. Scout toujours. Scout toujours. Oye Koya. Oye Koya. Badi Mimba Sepelite. Badi Mimba Sepelite. Badi Mimba Sepelite. Et Ali Bango. Ensemble c'est possible. Ensemble c'est possible. Tout corps, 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 chef abeille, wow. Chef abeille, aïe ma belle, chef abeille. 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 Chef abeille, aïe ma belle. Ensemble, c'est possible. Ensemble, c'est possible. Toukoudou, toukoudou. Koudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Ah la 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 la. Ah la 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 la. Toukoudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Toukoudou, toukoudou. Équipe wa, équipe wa, équipe wa, wa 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 wa. Eh, soldat de céleri. Ensemble c'est possible.